Kozwango papa. Ndenge kako sengaki. Ndenge bakopesa ngela yo. Batu bawololi. Melelo, papa langa komyo ya koli. C'est pour ça on a fait. Voilà les honneurs que tu avais pour ça. Ah là-bas, papa tu vois. C'est que papa Clément est là, papa Poli. Papa Flori, ils sont décis, Nana, pardon. Ah, c'est douloureux, je t'ai dit franchement. Papa est là, papa est venu, pas sur ses dos et pieds, mais non. Boumba, boumba, pour toi va tout. Les hommes de Dieu sont là, c'était ta recommandation, ils sont là, papa. Les amis caméramans, est-ce que vous pouvez le prévenir? Il a des pluies mortelles, mais il est vivant avec le cœur. Et nous voulons prier et remercier Dieu pour son arrivée. Kolo, toi telemi liboso na kiti na bokonzi na yo, volonté na yo souverainement accomplie. Ozali fidèle oyo kaka mangala na mosali na yo asaleli yo mbula plus de 45 ans. Lelo awa azali matanga te oyo azali célébration na bolamu oyo nyonso asalelaki biso bana na yo nde tosengi na yo papa omi impliqué personnellement ndenge obandaki na Kin, Kisangani, Bunia, terminus nde aru awa tika lukumu ezongela yo bosi okokisi nyonso mpona lukumu na kombo na yo nzambe haute surveillance kaka yo sécurité azali yo maluba na yo ekobima esunga biso etelemisa biso azali lisu papa na biso te azali nzoto azalaka komema ye ya azali deja asi apemi o bafuniki ye na drapeau na Congo mboka na biso me toyebi epai na yo afunikani na kaka na bilamba ya kembo ya azali na kati na kembo nzambe tika totelema ngwi miso etala kaka epai na yo banda sikawa ti mokolo tokobomba nzoto oyo lukumu kaka ekozongela yo merci po oyo ozali elongo na biso leka liboso na biso biso nsima na yo nzinga na biso kaka yo papa tika oyo nyonso eleka na mboka oyo azala mapamboli azala ba événement historique pe prophétique lukumu ezongela yo tobondele tondimi oso oyoki biso po tobondele na nguya na kombo na Yesu Kristo amen. Oui. rejoindre kuna s'il vous plaît. Eh bah tu nous vas dire ah ouais. Batika. On te la place. Eva. Ce que va faire, tu vas venir.
L'État va avancer, va se récupérer. L'État va avancer, va se récupérer. Maman journaliste, s'il vous plaît. Ils ont la banine non. S'il vous plaît. Pusana mke de pusana mke. Nani? Ça c'est pas ton boulot.
C'est tout na rope, on na rope. La Kimbangu wana ndebo.
des cieux, chacun à son titre et qualité. Permettez-nous de vous recevoir dans ces lieux pour qu'ensemble, du territoire d'Arou, en général et la famille biologique, en particulier. Kokiko bongisa likambo eya ezala ya malamu to ya mabe soki nzambe te yawe mojalisi na likolo mpe na se tozongiseli yo matondo mpo na ntango kitoko oyo osangisi biso awa na totandaki te kasi yo osepelaki ete tosangana na kati na bisika mpona oyo ndenge ete ya solo papa ozala biso modérateur osunga yo pambola ye na visite 2 minutes to 3 minutes elibanga na talo yo kumama nzambe na nguya ekumama yawe kuna nyonso toza koyemba toza kobeta maboko mpona lokumu na yawe kumama nzambe na bikamwa yo kumama nzambe na nguya ekumama yawe kolo yesu yo kumama mwana na nzambe yoku apesi biso mpe na bomoi masiya ye kumama nzambe wa nzambe kumama yawe akumama mwana na nzambe kumama kumama alonga liwa kumama yesu masiya kumama yawe kumama nzambe na bikamwa yo kumama mopesi bokonzi kumama yawe kolo yesu kumama oh papa kumama yo aleluya toyeba papa yo kumama yawe aleluya Eli averaki moto na lola kaka pona yo Polo silasi na kati ya boloko kaka pona yo ya lokumu totondi yo papa nanga yo kumama amen amen Alléluia. Etela Yesu Kristu maboko makasi pe milolo. Kweta bongina yango. Merci tika nzambe apambola mutu nyonso. Atako pasi ata nini nzambe ayebi nyonso ye abongina lokumu. Bible lobi oyo nyonso aza na pema akumisa ye. Amen. Amen. Merci. Tozako lekambala moko tozwi esika ba éminent de Dieu ba konzi ba
bakonzi na biso nyonso kati na esika oyo tozwi esika toza kobenga mbala moko mosali na nzambe papa Josué Kazadi kotika place mpona liloba tolingi toyoka liloba ye lokola mutu aza na makoki ya kosala eloko moko te. Une autre période oyo elengelamaka na bato mosusu c'est la mort. Ntango mutu asi akufi azali incapable ata azalaki na mbongo ata azalaki na mayele ata azalaki na makoki ya komibongisela lilita ya komilatisa to kosala nini. C'est cette période oyo ezalaka période ya makasi mingi soki au préparer ya kati na yango te. C'est ainsi que balingami période ezali intermédiaire kati kobotama na kokufa ezali période ya bomoi oyo tozali kobika nde eteni ya motu ya makasi mpona vi ya motu nyonso. C'est l'homme qui vit nde akoki kososola nasala nini po ete mokolo ya kufa na ngai ezala mokolo ya kufa oyo ya esengo, ezala mokolo ya kufa oyo bakoyamba ngai epai na tata, ezala mokolo na kufa oyo nakoki koregrete eloko moko te. Bien-aimé, eteni oyo ezali problème ya bato kolengela mpo na yo te, ozali yo moko artisan ya préparation ya kufa pe ya après kufa na yo. Chaque jour qui passe, eza komema biso vers la mort. Et tango ezomema biso vers la mort, ya litomba balobi muto yaza na bomoi nde ayebiki ya kokufa. Siko lokolo oyebi okokufa, ozolengela mikolo na oyo ndenge nini. Tant que tu ne sauras pas préparer cette journée-là fatale, et kozala na yo likambo ya makasi, balingami pour komilengela malamu mokanda na Apocalypse alobi esengo na bato oyo bakufi na kati na Yesu. Donc ya litomba naino okufi te, yamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi ya bomoi na yo moko, parce que yende akozala molinga malamu oyo akomema tino na lilita na yo tino na bisika na suka. Soki olandi ye oyambi ye yekola kotambola engebene elobi ye. Il y a des choses que le Seigneur nous recommande de faire na oyo biso bato toka komisalela non dans la vie sur la terre des hommes oyo ezali le motif ya vie ya mutu nyonso. C'est ce que Dieu a dit. Yango nde kosunga yo epai nyonso kokende yotie elike epai na ye otie kondima epai na ye e mokolo ekokomake ekomeli yo mokolo na kokufa ton âme va se reposer en paix. Eza na ba âme mosusu eza ko se reposer en paix te. Tango kufa ekuti mutu na kati aza komituna eske. Mais si tu prépares bien la mort, molingami, tu mourras en paix. Okonyokwama te, okoyebaka Nzambe nayaki etinda na se na mokili nasilisi lotombo na ngai mpe nakomi na suka. Pendant que tu vis, yekolaka kosala bolamu na bato, longwa na bakonflit inutile, yekolaka kozala malamu na mutu nyonso, yekola mpe kosunga bato oyo baza na bosenga mingi baveuve baorphelin na bato ya libota na yo oyo baza na bosenga eloko moko to mosusu. Égoïsme ekomema yo mosika ekozangisa yo lola. Mais soki ozali mutu ayebi kokaba elongo na bato, Nzambe akozwa esengo komonaki atindaki yo oyaki kosala musala oyo ekokisami na ndenge na kimia. Alors bien aimé, soki obikaki na motindo oyo mokolo ya kufa na yo okei kolala. Pendant que les gens disent que tu es mort,
liloba na nzambe elobi bayenge bene bakufaka te bapemaka etango bazali ya kopema bazali kozela mokolo kelelo ekobeta ntango kelelo ekobeta nzela eza mibale bamoko bakosekwa mpona kosepela mpona libela elongo na nzambe bamosusu bakosekwa mpona konyokwama mpona libela mosika na nzambe tika ete na pokwa na lelo kanisa oza na bomoi oyebi ke okokufa nsima na kufa na yo okokende wapi nzambe apambola liloba na ye moko na moko ndenge toti koyoka na ntango na sika amen. nakosepela mingi nakoki mpe kosambela nga moko nazolinga tozala associe na prière. Alléluia. D'abord ya liboso moteya oyo tokolobela biso awa moto ya likambo nsima ya kufa na nga. C'est tellement important ndeko. Je comprends, nous sommes sous choc, c'est normal. Aki kolobela me otanga awa nga mpe nazolingana. Premier sujet ya prière oyo nzambe apesi yo na ngai pona milulu oyo okosambela kolanisama na sujet ya prière nkona lelo oye nazwa chance na circonstance akoyena pesa bomo nange mpe ya nzambe na 1992 ezaka na circonstance matanga boye bomo ya lisanga lui est parti mais dire que nous avons pris la uchai oyo nanga tokosambela ete esprit ya rassemblement esprit ya momoko etemele na kati parce que ezaki mateya nakanisaka mokomiso ya titre administratif naumeli mwa moke na mboka oyo 20 ans eza moke te je connais ce que je dis. Alléluia. Je connais ce que je dis. Papa akoya koya otambolela biso emo tozoka soni kopousa remene parce que il était gouverneur ya Grande Orientale. Mais emo ketanga koya kosenga prière emo tozoka soni ko kitisa ye soka tobandi prière ye moko asa kiti. Alléluia. Nzambe a suscité bapoliticien motindo oyo lobi. Papa il était tellement attaché au peuple abanda kopona te ezalaka mutu azali koya ye na vakance pamata simango asabimi akei papa aza exemple oyo bakofotaka lobi bolanda exemple ya papa tosambela mpona lisanga na mboka oyo tosambela naka mpona unité signe rassemblement oyo papa alakisi biso oyo baza na kondima lokola ngai tokosambela na kombo na Yesu Kristo oyo baza na kondima ete nzambe aki kosala quelque chose à cause ya papa na biso asangisa encore peuple oyo c'est encore possible. Seigneur notre Dieu, au travail mosali na yo ozwi na kati na bisika toyebete nous avons encore plusieurs na uchai oyo baza mesure ya korassembler encore peuple oyo baza mesure encore ya kozala pembeni na peuple. Seigneur sala biso bolamu sala biso ngolu pesa biso komikitisa pesa biso humilité pesa biso attachement à un peuple qu'on veut servir. Merci Seigneur, la grâce d'ailleurs, la combo na Jésus Christ. Papa te le merci. Et tel la prière de dresser par yo, na kati na bololo na motema, ne te embete, na mokolo lelo se pere que te zalaboye. Bible zali ko bete moto akokufa, atana la terre na kokufa, ne motuya ko simba Yesu Christ. Bokeya papa na biso kolo tolela lokola ba Kristo sala biso ngolu sala biso bolamu teba komekola ye na onyoso bakina kosala toke de même au-delà oya kokaki kosala te parce que za moto. Merci no côté la matéria lone yango na mitema na biso reste un programme totiki maboko makasi na yo
na kombo na Yesu Kristo, amen. Amen. Nzambe azolukumu. Bien, merci. Comme l'autorité du territoire est déjà annoncée, nous... Son Excellence, Monsieur le Président de la République, commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo et de la police nationale congolaise, Messieurs les sénateurs et honorables députés nationaux et provinciaux, Excellences, Messieurs les gouverneurs certainement représentés, Messieurs les membres du comité provinciaux et locaux de sécurité, Monsieur le révérend et homme de Dieu et révérende, servante du Seigneur, Monsieur le membre de la famille de l'illustre disparu, population du territoire d'Aru. Avec consternation bien sûr, nous tenons la parole en ce lieu et en ce moment pour remercier d'abord tous ceux qui sont arrivés à Aru pour pleurer avec nous. C'est vrai, ce n'est pas le temps des mots de circonstances de messieurs l'autorité du territoire, mais étant donné que vous êtes arrivés au territoire d'Aru, je ne peux que vous souhaiter la bienvenue, bien que nous soyons en deuil. Les hommes de Dieu venaient de témoigner ici, c'est vrai, papa est parti. On dit souvent les morts ne sont pas morts. Effectivement, Papa Uchai, il est décédé par le corps, mais ses œuvres vont perdurer. Et nous sommes tous témoins. Rassurez-vous, nous sommes tous à Aru. Nous ne sommes pas à Djougou et encore moins à Irumu. Et donc, avec le concours de la notabilité de Aru, la société civile, force vive ainsi que la jeunesse, nous pouvons vous rassurer que vous allez passer un moment dans le calme, sauf imprévu. Donc soyez avec nous jusqu'au jour où nous allons mettre notre Père dans les sommes. J'espère que tout va très bien se passer et une fois de plus, je vous remercie. Miru aya odua ndramane ama ati hautai mavu ni tazu aru rore eyo de amanera vizubo Uganda peri Congo be azio kurine nga menir me gazuraro Rusi ba monfe aluma Cornelia Sigi ma public relation officer ma interpreter akuwa madri Congo dri pi Uganda dri pi askutiwa maninze French ni Uganda ye English nje mavone Sudanien ndi English nje madi so ansi meeting akaje madi tidoja mundu tidoja di tia madrisi baninga be suba ada ni ada auchai ni bazeni amavo rodiro mpaka amavo iridimalia asku ibimba angono normalia la skulura ebi ezinga edozo ele anda president Mobutu ni ango nyazori mangari ngazi Mobutu pie bayo elikalina dineri ngavuna zi president anda Mobutu ba voter pie ele adanena emu azinga president Kabila ataruma vipie eli moduni aro sadi si biye zinga president kisege dipie adani bayo Eliazia deni agudu morudi amavure ambamba adusko yari luk baramvani Kongo alero te amaji kari amavulu barari Uganda achi amavu Kongo achi amabalo suru amavulu bararo Kongo achapido ebinga Uganda deni lenyandra fazina alodini yo batararo mefu mpaka dimamilia Uganda pia mapieko itu anisi ama meeting gedwa amavu no
pere arua ama meeting yerua amaga pere sawa zindi pakwatia ama meeting yera amaga magia leanda bato leanda mama atual te ada amani nizursi mpaka zibani ba amani mpaka ru Uganda pidi Congo piedi diani yokini choa mama sekele diniko amatual di agudu majeta barsi ibe man school ijidia eranda mbapini ibe man school ijidia school idozu nasarsi chazo kwere university da woro jini ibivu na mana rojo ijidia afaki aro didi pie ibivu ni school azi aro didi ijidwa deni agudu morodia mavu ndebo bazi amane avidi di troeli ni chazo da pirati itotenga mama adiri pie amate ermazi makoresira tedi bai nyakodwa ba medri mungu madia ba madrazaru mungu wadirsi erdi sawari chani ngadia zira mungu duire dinira amadidi irmavu te irmavu anda Kinshasa mocharia bo firma avo sabatu si be duire mavu sabitsi be jiki sanganya parianda irino uzu governoru udu angiri be jiri mavu bada bo wirda ajesi be jiri mavu ngazu kisanganya be jibunya didia ngwanda irino na zingazo angiri anzire vule didia yezi piedia te andusidi amadidi irmavute idiri jia kuiridia azianda testament ande ni siri kini ikadara ba meji mavusa kanisa yidi aku doria yini mbazuri eri protestanti anieria dibede kanisa woro bangajeda oduna banga mfono bada badinga ruani jisa maigaya machite mipie enrete bule bani sidara e maigaya duvune bule da ma picture bazi nepi kudiganera eringa ovu amani reference ro anje azivule ngabo siba mbapi erimajo eripiradi even ngemu sazi nisu emuzu erimanyadinezo. So I was trying to say that the person who died in Kinshasa is called Ochai Asenga Medar. He is the son of this place. He was born here, he grew here, then he studied his school here. He was sometime a teacher. After teaching, he was elected as a member of parliament in Mobutu's reign. So he worked with Mobutu as a member of parliament for 32 years. So when Mobutu went out, it's Kabila who came to replace Mobutu as president. So he worked also with the Kabila. That's Kabila father, Laurent Kabila. Then after the death of Kabila, came Kabila the son. So he worked also with the Kabila the son about 18 years. So after election of actually President Felix Antoine, he was also elected as a member of parliament. He worked with the Felix for 6 years almost. So he became sick. Then his two legs was cut off. Then after that, he suffered, he became a senator. That's where he died. So he died as a senator, he died as a leader who worked for long years. So he was a servant, then he served people, he was so kind for the people. He assisted most of the people of this country, generally. We call it Zaire, then Congo, after that, now Democratic Republic of Congo.
So his death was for us something which can discourage. Now we are waiting for his body. When the body will come, we shall receive the body I mean at the airport. From there, the body will be laid in the front of territory administrator's office for the prayers. Most of churches in Aru here will pray there. After the prayer, the body will conduct it to his mother church, that is in Nyania, Seka. It will be there for 2 nights. Then on Thursday, his body will be conducted where his tomb was created. So that will be the end. What are the things you remember he has done in the greater Aru, Eastern DR Congo? Me, what I remember, he was somebody who can keep the good relationship and the harmony at the border. So he said, Lugbara from Uganda, Lugbara from Congo, they are one. They are one tribe. They have the same culture. So he doesn't want people to be divided. We are all one. So even the border, which was created by the white men, cannot divide us. We should be one. So we remain one. We should love each other. So that's what he was teaching to most of the people here. About development, things about like development. School Development, yes. Most of the school here is the one who brought the school from Kinshasa. It is not easy to bring a school here from nursery up to university. He's the one. So he's somebody who does a lot for this country. What was his area of jurisdiction? You mean? The area of jurisdiction. The area where he operated as a leader. Let him say it is whole Congo. He was here in Aru. Aru is at the border. But he worked in Kisangani. Kisangani is the upper eastern Congo. He worked in Kinshasa. Kinshasa is far from here, 4,000 kilometers. He works here. Donc he is known everywhere. He's loved everywhere. He's somebody who cannot discriminate. So that's how he worked. The now that he has gone, do you think the linkage between Aru territory has been broken with the central government of Congo? I don't think so. I don't think so. Because we have someone. This is me. For me, I think someone who can replace him may be Boss Kenda. Kenda is the boss of FCC part, CFC part. Then he was in connection with the president himself. So I think if you can support his part, this man can do better than others. Of late Senator Autai, as a Ugandan delegation leader, what is your message ahead of the burial? Thank you very much. My name is Yovan Adriko, Member of Parliament, Tivura Constituency, Arua District. Today we are here. I represent the government of Uganda under the leadership of Yoweri Kaguta Museveni, and also on my own behalf. So allow me to take this opportunity to pass again condolence message on the people of Tivura Constituency and also government of Uganda. So we have lost a very important person who is a hero, because Honorable Autai Ashega Madadi has done a lot. Then has really brought unity between Uganda and Congo. So that's why we are here.
everybody to see here, preparation is going on. Then we have come here with my team from Uganda, also you the journalist, then to come and join our colleagues of DRC Congo. And then we are going to receive the dead body at I think airfield at Aru. So I'm sure after 1 hour, then the body is going to arrive. So it's very important to go and witness and also receive the dead body. After we are going to accompany them, and then from air trip, and then to office, and then from office, then to Ania Church. This is in DRC Congo. So I have seen this is a very important passion. I can't leave these people alone. Then I should join hands together and also to warn our beloved Mose, because Mose has done a lot and it's now our responsibility as Ugandans so to mourn together and to make sure that we are going to bury our Mose. And then because the government of Congo has already organized the state burial. So if you try to see here, it's already state burial. And also Uganda government has joined also the Congo also together. So that's why we are here. And I'm not going to move anywhere until we bury our Mose. And I want to appreciate also people of Vora constituency also to join me, because if someone did a good thing, we need to respect the passion from as he has been alive and then up to now. So this means in structure we are together. Although he left us, but what I know here is then we are still together. And also he left his children, all the orphans. Orphans are there, then the widows are there, and also there's to make sure that we are going to make sure that we are one family, and we shall continue to be one family. And so as the preparation is going on, many of our Ugandans also here, they're also working harder in the kitchen, harder in the shelter, as also on protocol. This means we can't leave this issue for only people of Congo. But here, that's why you see my also journalist from Arua 1 is here, Radio Parties is here. This means this message will go to community. And also as now we are speaking, the President of Uganda is watching, is aware. Today we are here and we have joined hands together with the Congo government that we received it very well. I will received by the RDC of Arua, and then who is Afande. So just amidst us, this means I want to appreciate, I want to thank them. Let's work together and bring the unity, because Musa has been emphasized the unity. We shall continue also to practice the unity which he has shown to us. So that's why we are here. I want to appeal to our counterpart of DRC Congo, so to continue to unite, because Mose has educated us a lot. Although he has left, because this is the end of life, a human being. So when the time comes, then he will go to rest. Then time has come for him, then to go and rest. So I appeal to our colleagues, then let's continue to remain one passion. Let's continue to unite ourselves. Let's continue to work as a team. If there's any issues which are affecting, so as here, we need to solve the issue amicable, so that then we can move forward. I know if it's a person like Mose passed away, then after him, I know some changes will come. Then some problems will come. But we're going to be strong to make sure that we are going to protect our people, both sides, Uganda and Congo. And so the good thing, I'm still alive. I'm still alive. And then we have worked with him around 25 years. We have been together with him. And I copied a lot of leadership from him. He's my mentor. That's why I'm here. Then he took me as his own son, biological son. So that's why. And then we are going to, I'm going to bring other colleagues, and then to follow what Musa has been do for us. So I appeal to everyone, please, let's remain calm and bury our Mose on Thursday. Thursday is not a far. I know very people are going to come. The people in Uganda across the country. So we'll come. This means, and then in case of any problems, then our security operatives that are now together. So they've started the meeting. Then I'll make sure as a government there will be no problems like on borderline. If there's some problems, we're going to harmonize
the issue in a good way, not fighting, not to do wrong things, no. Because we are all Africans, we are one. This border here just for administration, but in reality, we are the same people. These are all African people. So this border should not divide us. So we just be here, and then people who are not follow the laws, then we shall only advise them also to bring them, and then to see the law or to face the law. But most important here is, then we shall continue to be together.
Sur place, ici. Le Kolakouti Kolobake, nous sommes de côté de la morgue. Oyo bakoapromene nzoto tina morgue ezali kaka bapolisier na quelques autorités na baoyo bazali chargé mpona komema corps point barre pembeni na oyo tout le reste tokotikala awa mpona programme ya veille mortuaire. Nous rappelons que le corps va tourner avec le véhicule ntango batelemi révérend pasteur Ngwanda abondeli la police quelques autorités na bato bakomema corps bakozongisa nzoto na morgue nsima tokontinue na baprogramme. Nous allons éviter les mouvements s'il vous plaît en attendant que nous permettons le mouvement du corps autour de la partie réservée pour poser le corps. Totelema s'il vous plaît. Batunyo Sesika Tozali, Totelemi pour observer l'honneur au passage du corps. Kuzwa ba solution po ete tozala ikutia bango na maboko na yo otolobi merci yo zali kutia programme kitoko tolingi basali bande kwa biso na leta kusunga kombo na yo nyonso tokosala awa bato nyonso na programme na mafika na activité musala nini tokosala kutindika lisusu nzoto kuna nzambe tozali kolinga nyonso. I'm waiting also. You're bringing.